kolinga kobondima kolanda biso tolobi matondo mingi na mokolo ya lelo le 22 avril 2024. Bonjour et bienvenue encore ndeko na biso boni boni mikolo tozana biso bien topesi bino nyonso sango toyebi ke bino bolandaka biso mingi mingi ninge boyebi biso na bakombo mukengerwa barabara héritier topesi bandeko na biso bakongole esika nyonso bazali ba diaspora kuna na France, na Rissi, na Chine, Inde, Canada, Suisse, esika nyonso bozali topesi bino banso mbote na ba Congolais, bisika nyonso bozali kati na ba province, Nord Kivu, Sud Kivu, Lualaba, Kinshasa, Maniema, esika nyonso kuna esika bozali ba Congolais, na ba village, bisika nyonso bozali na fwefo, yamboka na biso Congo topesi bino banso mbote bozala ilongo na biso na basango otolingi topesa bino yo oza moko ya batu oyo bazobunda poke kimia ezonga na kati ya mboka yo oza moko ya batu oyo bazofanda na kati ya cité ya Sake yo oza moko ya batu oyo bazolinga lobi to lobi kuna kimia ezonga na kati ya mboka na biso yebisa biso masolo ya Sake mikolo oyo eza ndenge nini bitumba boni tout autour de la cité de Sake na ba entité nango qu'est-ce qu'on peut retenir lelo bandeko na biso eloko tokoki kopesa bino sango ya sika otoza na yango ezali kaka kopesa bino kotia eliki ya kati na bino boyebake sango ya bitumba ezali sango o tokolo bakezali sango mabe me ezalaka sango ya bien tango moto aobunda mpona mabele na bango mikolo oyo tango tozalaki kosala bitumba bandeko na biso bazalendu na mapinga na biso FARDC ezalaki kosala bitumba ozanviro ya Sake lelo bandeko na biso bazalendu na bandeko na biso FARDC bazwaki tango bitumba ezalaki kosalema na semaine oyo euti koleka bazwaki lutobogo kote kuna ya mwambaliro bazali na kote ya mwambaliro bazalaki kobunda kuna na ngingwe bagardeka bapozisio na bango kuna na kote ya bweremana na ngomba numba biso na banguna moko azwi esika moko mosusu pe azwi esika mosusu don ngoma wana ya numba muke eza na maboko ya monguna place munene eza na maboko ya mapinga na biso FARDC na bandeko na biso bazalenu euti koleka 2 à 3 jours baobunda te mpona nini bandeko na biso ezali makambo oyo bazobunda eza makambo ya bitumba donc elingi koloba nini ndenge mokonzi na biso ya mboka son excellence monsieur le président Fatshi Beto azosala diplomatie na ye bandeko na biso bazali bien positionné na ba position na kotala ndenge nini bango pe soki diplomatie esimbi te bakosala makasi na bango babeta monguna te azonga esika auta esika wana eza esika nini eza Rwanda ata lelo baobunda te me baosala ba strategie mosusu na komona ndenge nini tango bakobanda kosala offensive po lelo bazosala defensive tango bango moko bakobanda kosala sikoyo offensive bayeba ndenge nini bakobeta monguna cibakimisa ye kozongisa ye esika auta Rwanda na Uganda yango nde soki mikolo oyo na kote kuna ya Shasha kote ya Sake kote ya Bweremana kote ya Kimoka kote ya Lutobogo boyoki sango ke baobunda te elingi koloba te ke baobanga monguna te me eza bitumba bitumba ezalaka pe na tango ya kopema pe koetidia monguna ndenge nini bakoki kobeta ye nde topesa bino sango oyo biso toolanda ata toza na fwefo kuna na Sake ata toza kotambola Goma mobimba totambola na Nyiragongo ata toza kotoyo me tozoyoka
peto yebi effort au chef de l'État zo sala pona diplomatie. Mais eloko otokoloba, eloko otoko simana maboko. Ezali eloko nini poto olanda ba radio to mona na ba réseaux sociaux to olanda ndenge ba occidentaux Union européenne ndenge ezo imposé mokonzi ya mboka RDC son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba état na ba état bazo imposé ye ke bitumba oyo esila na politique. Si konga motadir ba fanda autour d'une table ba discuter motuna nanga eza nini ba fanda ba discuter pona makambo ya bitumba biso nenge bomoni biso awa elingite koloba ke nenge ngana za moto ya sake ke ngana za ignorant ngana za ignorant te bato bazolo ba ke bitumba oyo ekosila na politique. Tango mokonzi ya mboka, mokonzi ya mboka nanga akendaki kofanda na ba groupe rebelle na Nairobi wana ezalaki politike ezalaki bitumba toyokaki lisusu bakendaki kofanda na Luanda wana bakendaki kofanda pona politike pona nini siko biso to mituna ba oyebisa mokonzi ya mboka ke bitumba oye kosila na politique na kofanda bakende kofanda lisusu wapi Union européenne na ba occident bayebisa biso ke sima na maloba na bango o bazobomba bazoyebisa biso o eza likolo me o eza na se yango nde bazobomba biso peuple congolais toye bango te. Attends donc ya kokanisa ke lelo bino bozo estime ke soki baye oyo bazo proposer bino option diplomatique c'est-à-dire lelo bofanda na mesa moko na Rwanda bo diskite bino bo estime ke ezali kambo mosusu bazo bomba na se bolingo yango ne na uti koyebisa bino ke omoni ba minele o baza mingi mingi ba amerike Union européenne, France, Allemagne, Belgique, bango bamona kabiso ne toza bazoba. Baye bake politique wana kala eza politique ya lelote. Lelote obandi kofongola miso. Kongole oya sika na kongole oya lelo bakeseni netinga awa. Tango bazo yebisa mokonzi ya mboka ke bitumba oye kosila na politique. Non, il faut être clair. Chico, ça sont les propos de l'ambassadrice de la Belgique en RDC à ce n'est pas lui-même. Ba misusu bazala ki soki zomi bayaki awa bango pe bazala kana gestion ya États-Unis bango pe bazala kana non non wana za ba ambassadeur ya Union européenne au bazala ki awa. Ah bango nyoso bazoye bisake biso bitumba opo esila esengeli esila na politique donc bino bolingi yango te option diplomatique biso tolingi pe toza na posa bitumba o esila esila ata na ndenge ya politique mais politique nini wana bango bazobombela biso toyeba yango te yango nde eloko to mituna bango balobike bitumba esila na politique soki balingi bitumba esila na politique balwa ezali kati na Nations Unies moko kati na balwa na bango balobi nini soki voisin ya mboka auti na mboka naye akei ku agresser mboka mosusu bango bakobimisiela ye ba sanction na rigueur na bango bango nyonso bakomisangisa bakobeta moto wana poye abuki mibeko na bango siko mibeko na bango bango nyonso bango pe moko Nations Unies ye moko azolo bake Rwanda au pesa renfort na M23 lelo bango moko babimisi rapport wa koloba ke Kagame deja asi atindi 3000 militaires rwandais sur le sol congolais siko tango France azolo bake
Rwanda atindi 3000 hommes na mabele ya Congo. Ah, yo yo bato ya France nazo ebisa Macron. Yo Macron yonde président ya Conseil de sécurité ya Nations Unies. Yonde moto oko sanctionné 3 ba 5 pays wana permanent ya Conseil de sécurité ya Nations Unies. Bangonde bazana mibeko ya koloba kendenge Rwanda azo bimisa ba homme nae mibali nae bakende ko soutenir M23 na mibeko na biso epekisi moto abimisa mibali nae bakende ko tia bitumba kati na mboka mosusu moto o ako sanctionné ya liboso Rwanda ezali France po Macron de azui mibeko yako yoka nanu nde konanga journaliste yango zelana expliquer bato baeba esika tozali soki Amerike na bosolo ba lokutate soki ezali ko flatter ba kongolete na mboka mosusu bango bazo ebisake biso bitumba o esila na politique. Politique ya liboso on a yebi bako yebisa Kagame ba yebisi Kagame ndenge lwa na biso epekisi moto ko tia arme na ye ko tinda yango na mboka mosusu mboka ya bato ko kende ko sala ba agression contre mboka mosusu Kagame soki olingi te to sanctionné yo bimisa mibali na yo na mboka na yo toyoki na G7 na ba hypocrisie na bango Kagame aza nani po Allemand, France, Canada, Amérique, totia wana Angleterre esa na G7 wana bango nyonso balobi na hypocrisie tola na bango na hypocrisie na bango balobi ke tomona Kagame a renforcer makasi na armement même militairement sur le sol congolais pour aller soutenir l'M23. Meto pekisi Kagame makambo wana atika kosala yango. Simawana zela, simawana batie lisusu, omonenge batu wana bakanisike biso toza bazoba. Simawana balobike, topekisi pe RDC kosoutenir FDLR. FDLR. Avato koma wana, nazana mutuna mboku nenga na tia. To continue place wana. Me o biloko nenga na yeba. Baye oyo bazolo balelo eke. Ce qui la communauté internationale est sous gabinoté. Pourquoi pas bino moko bomi défendre face à agression à Rwanda. Ndekonanga journaliste. Est-ce que le RDC ça m'a coquité ngo moko akomi défendre le bosso à Rwanda ce qui communauté internationale est sous gabangote. Biso toyebike mikolo oyo bitumba ndenge zo salema ezali bitumba ya deux puissances yango ezo bunda. Pona ba intere na bango. OK. Eloko ngana tozana makokite ya komi défendre biso moko liboso ya Rwanda. Komi défendre liboso ya Rwanda ne konanga journaliste. Rwanda azana makokite ya kosala bitumba na mboka Congo. Tobunda na Rwanda te. Tobunda na Amerika. Lelo ndenge toyoki Amerika alingia sala hypocrisie na kobimisa base arrière na Niger aya kotia yango awa na Rwanda na quelques poussières de kilomètres Amérique abimisa force nae na Niger aya kotia yango awa na Rwanda lingi koloba nini bangone bazo ebisake Rwanda azo agresser Congo siko bango baya ko défendre lisusu baya kotia mire baya kotia sécurité na Rwanda et pourtant Rwanda est en sécurité. Biso toza partenaire ya Amérique. Officiellement toza partenaire ya Amérique, mais Amérique aza hypocrite. Mais na lobby yango ezate koloba ke nazoloba na kanda onaza na mokonzi ya mboka na respecta ka mingi mokonzi ya mboka. Soki mboka oyo elingi soki tolingi to uta na dictature oyo ya ba occidentaux son excellence notre président topona kio a 100% awana Nord Kivu
mingi mingi na Goma esika nazali na ero oyo. Tika kobanga, kobanga Amerika te, kobanga France te, kobanga ba occidentaux te, kende na risi, biso population makasi ya mokonzi eza population. Biso bazalen toza sima na yo, biso peuple congolais toza sima na yo, ba Amerika, ba occidentaux, Belgique, France, ba hypocrite. Tika bango kende na rise, toko zala elongo na yo, tina suka, toko longa Rwanda, pe toko bieta Kagame, yepe ya komi mwona iloko moko eza na China te. Toko suke la place wana, me yavato suka, Olanda ki ba propos ya Cardinal Ambongo. Cardinal Ambongo alobile lo eke, gouvernement congolais, olie esunga ba FRDC, eke yuko sunga wazalendo. D'après lui, Cardinal Ambongo, ye mutu alobaki masolo, a estimé que le wazalendo bazana tina yorobi vraiment na boto sio nazana ngo na cardinal Ambongo Ambongo Fridolin Ambongo toto sio po ozaka kasoki po oza peut-être serviteur de Dieu parce que Moi j'ai dit peut-être non, parce que parce que ce que je vois dans Ambongo c'est comme si c'est bien lui qui est devenu opposant à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Parce que aujourd'hui Martin Fayulu ne parlait pas. Moïse Katumbi, il ne parlait pas. Ce qui ba Denis Mukwege, bango nyonso wana ba Adolphe Muzito bazolo ba te po bango ba monike makambo amboka. Mikolo oyo mboka eza mabe pona bitumba ya est. Me Fridolin Ambongo. Oyebi tango mosusu na opesa erezo muke. Po tango mosusu alobaki yango na kanda zalaki koyeba te nini ya zoloba. Ava akende kuna na Rome. Bapekisi ye kokota na salo ya VIP. Biso tolandaka informasyon makasi. Bapekisi ye. Wana alingaki akende kolia lipa. Alia ba Thompson kuna. Alia banyama. Siko tango abimaki na mabele ya Congo oyebike moto aoloba na kanda alobaka te neti moto o azana motemo za polele. Siko tango cardinal akomaki Rome azanga ki eloko ya koloba. Po na botosi otoza na e. Me Nenge tozo nyo kuama. Ye alo bake baza lendu bazo sala eloko te. Biso bana sake toyebi nenge nini baza lendu. Bamisali sacrifice. Po sake kwe ya te. Po goma e kwe ya te. Fridolin Ambongo ye alo bike. Mokonzi ya mboka azo pesa. Arme na biso makasi te. Na tuni na Fridolin Ambongo. Est-ce que régime euti koleka etika kibasoko ikati na armée na biso? Régime euti koleka. Est-ce que etika kibateni na armée na biso? Est-ce que etika ki les armes sophistiquées, la manière dont je vois nos phares de se en train de se battre avec les armes sophistiquées sur les lignes de front. Si on a assis à clôturer en haut, il y a un lobby qui est armé à au chaos. Si on a tout le monde déjà, après on a lobby armé à l'assaut. On a justifié M23 à Routourou, M23 à Bazo, continuer dans Massissi, armé à chaos. Bisso, toye bindenge M23 à Zana Routourou, à Zana Massissi. Pepi soto zonyo kwa matoyebi. Alors vrai ou faux, armée za ukao. Vrai ou faux. Armée na biso eza makasi penza. Merci. Siko, yoka, naibisa Ambongo. Yo Ambongo, avec le respect que je te dois, je ne dis pas que je vous devais, non, que je te dois. Sois disant serviteur de Dieu. Tika makambo ya lokuta, lokuta pe, Lokuta peza masumu. Yo moko oyebi ndenge fardese mapinga moko. Na soutenance ya bazalen, bazo sala face na ba armée, Rwanda, Uganda, Irite,
Éthiopie, Somalie, na ba français bazo kufa kuna na bitumba. Suka ndeko na ngaa bi matondo pona lelo to suka na message moko kabela bandeko na biso ya FARDC. Message mingi mingi lelo na ko kabela nde peuple congolais. Ça va? Message on a pesi bino nyonso peuple congolais. Boye bakaka toza na ekolo moko. Toza na mboka moko ezali mboka Congo. Ce qui est beau, ami congolais, zala fier d'être congolais. Ata ce qui est zoli à mbongo ya monguna. Biso toyebi mondele bie toyebi Rwanda bie. Boko sala na Rwanda net. Bozo kende kuna na Rutshuru. Rutshuru eza Congo. Kinshasa eza Congo. Botika kizoba bino bozo kende komiti akati na M23. M23 e kolonga te. Po biso nyonso to kondima ko kufa. Mais souveraineté, l'intégrité territoriale de la RDC, nous, les vrais Congolais, nous allons défendre ça. Merci jusqu'à la fin. Je réitère encore, je parle encore ici aujourd'hui de ce message de Modeste Moutinga, le ministre y a ba affaire humanitaire au Azala qui nakati a goma wa pe aloba ki eke ba congolais nyonso ba kotia pe dernier goutte disa na bango pour défendre patrie na bango. Donc yo pe au soutenir propos ya wana ne mobali. Wana ne mobali. On va finir avec votre numéro, mon frère héritier. Ok, nous sommes plus 243, 97, 86, 67, 281. Ceux qui ont l'ingo benga biso, benga kaka na appel normal. Merci. Tokoyo kanape, toko solo la mingi. Merci. Baye, bon dimanche, Kolanda biso, pona ma solo, yambo kana biso. Pendant que l'Ouest de la République démocratique du Congo est agressé, bino yeyo bozulanda biso, tolo bi intégrité ya mboka eza masolo ya ba congolais nyonso tolo bi matondo pe na mukulu mwakoya pona makambo ya sika. Merci ndeko journaliste.